ingeta la famille tokota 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 makambo ya minene lisusu ekweli biso bakongole makambo ya somo makambo ya kobanga kande tolobaka bandeko na ngai tambola na yo mokili omona makambo bandeko na ngai nakolala nakolamuka makambo ebandi nakolala nakolamuka ya sika ekoti nakolala nakolamuka bandeko na ngai makambo mpenza oyo tolobaka makambo ya somo ka ndenge tobeta masolo mikolo oyo en ce qui concerne politique surtout ya mboka na biso parce que bato ebele surtout baoyo baza libanda mboka baza na besoin surtout bazala informe baza na besoin bayeba nini ezoleka na kongo na biso ndenge nini ka ndenge boyebi bandeko na nga kokamwa mpe kobanga makambo ya minene hein? Makambo ya minene mpenza na kongo na biso en tout cas ekomi kosala mwa pasi pe mawa toyeba te na kongo na biso ti tokoma ba 2030 tokosuka wapi tokozala kaka to tokozala te bandeko na ngai parce que na ndenge tokomi komona makambo ndenge ezokende bandeko na ngai ekomi kobangisa ebele mpenza ya bakongole bakongole bakomi komituna nzambe tokosuka ndenge nini parce que kobanda deja depuis 2020 bandeko na ngai tina ndenge tokomi 2025 kongole eza kaka kolela na kolela kongole eza kaka lelo makambo lobi kuna makambo eza na bandeko mosusu bandeko na ngai ka ndenge boyebi baokufa nzala eza na bandeko mosusu ka ndenge boyebi bana na bango bazotangaka lisusu te na kongo na biso misala eza te na kongo na biso makambo mpenza ya malonga na kongo na biso eza lisusu te sikoyo na situation oyo lisusu ekokota lelo situation oyo lelo etwali Nines TV amemeli bino bandeko na ngai eza lisusu situation moko ekolelisa lisusu bakongole ekotia na makanisi bakongole ebele bakomi komituna mituna na kongo na biso eske tokokoma ti 2030 to tokokoma te parce que na ndenge makambo ekomi kokende bandeko na ngai ekomi kosala pasi ya makasi ekomi kosala pasi pe mawa yango bomona ta na kongo na biso moto atangi asilisi kelasi mosala malonga eza te mutu aza diplome licencié lelo oyo me bokomi komona licencié akomi kosala na ba restaurant licencié akomi koteka makala bandeko na ngai ekomi kosala pasi et pourtant na ba pays mosusu tomonaka deja soki moto atangi diplome ya pamba deja aza na mwa mosala na ye mwa poste na ye ya malonga mais ce n'est pas le cas avec le Congo otanga te bandeko na ngai soki oza na grâce ya nzambe te moyen osala eza te soki pe oza na famille oyo eyebani te moyen osala eza te Mamae 2024 Gavker to yelibino solution pour n'a pas problème ya trompe fibrome myome kyste règles abondantes Gavker to zali na solution yo oyo okota ménopause ata na 65 ans na Gavker oko simba mwana ebongo oyo etali fertilité masculine ma papa to bosani binoté faiblesse sexuelle éjaculation précoce insuffisance des spermes topé agrandissement de pénis kosa ya mwasi ekima yo qui mobali etelemaka bien te awa yoka yango etelemi ebongo oyo etali loposo vergetu mabengi nduta bouton tache acne Gavker baproduit ya solo tin uniforme na 5 jours ya pamba oteli tala ndenge obimi kitoko na feti tozali na gamme complet ya kopakola ya injection ya comprimé na ya suppositoire ozali na problème ya hémorroïde interne tope externe papa mama kaka na 2 jours ya pamba omoni changement total mpona maladi ya tension diabète AVC tope obésité lobiko ezali perte de poids sans okota salle de sport kisi ya injection mpe comprimé na Gavker bikalibela olingi okima suki mpe mandefu ya pembe benga biso na lombango po awa tozali na solution moko durable baproduit na biso nyonso ezali 100% naturel mpe esalemi na baplante na baindustrie ya Angleterre mpe Allemagne benga biso na numéro oyo plus 44 74 05 65 35 48 Gavker solution ya santé na yo. Moi,
moi sensibilisation quand ndenge zalaka na système moko bien na système moko bio na système moko kitoko bande konanga gaffe cœur et yelibino ba solution ya kafu kafu gaffe cœur et yelibino ba solution ya kilikili balobi na gaffe cœur bika na yo libela na yebite nini tungisaka yo bande konanga kilelo o to komi komona ebele ya batu o mona o mutu e deranja kanga mutu sala kanga pasi batu mosusu o mukongo batu mosusu o tension matakita batu mosusu eza problème ya sucre hein bandeko nanga o nyonso tugisaka yo o nyonso etali santé na yo o mona keno makambo yo simba lisusu te benga gaffe cœur aya kusunga yo gaffe cœur asungaka ba papa gaffe cœur asungaka ba mama asungaka pe bilenge gaffe cœur azosunga pe bandeko na biso nyonso oyo boboti bana bomoni ke mwana na bino azokoka koloba te mwana na bino aolobaka te en tout cas bo benga gaffe cœur na pete nyonso bo benga gaffe cœur akoya kosunga bino na système moko ya bien voilà. Salut, salut, cher Boutchou, salut, cher abonné, salut, cher connaissance, salut surtout les amis de Étoile Lune Inès TV. J'espère que vous allez bien. Quant à moi, je suis bel et bien, super bien par la grâce de Dieu. Cher Boutchou, cher abonné et cher connaissance, yalelo toye lisusu bandeko nanga kandenge boyebi makambo politique na biso kande bomo na miniature toye kotie la bino papa na biso Vital Kamerhe toye kotie la bino pe mama na biso madame na biso ministre ya Congo na biso première ministre surtout na kombo ya madame Judith bandeko nanga makambo eza ya kobeba makambo eza ya pasi makambo eza ya kolelisa. Avant la kota na mambo zindo kandenge zalaka ya mwa makambo nyonso na système moko bien et kozala mwa bien na ya ko sensibiliser bandeko nyonso ya sika. Toyebi ke chaque fois que totiaka ba video ya sika batwa sika pe bakota ka yango na ko sensibiliser batu nyonso ya sika. En tout cas si c'est la toute première fois ya ko kota penza na chaîne na biso, chaîne moko kitoko, chaîne ya ba analyse somo, chaîne moko ya ba information pas possible. Je vous prierai surtout de vous abonner massivement. Abonnez-vous. Cliquez aussi sur la cloche de notification pour surtout recevoir les nouveautés de notre chaîne. Aimez la vidéo, la famille, commentez et partagez. Et que ça, la biso, oyo penza tout le bakanabiso chaque jour, chaque minute et pourquoi pas chaque Congolais seconde. Congolais, partout, oyo zali dans le monde entier, offre oyo ezali spécial pour nayo parce que ozali moi na mboka, mabele ya mboka bateke la kango bapayate. Congolais tala mabele oyo oyo ezali komona na ezali plat à 3 minutes ya boulevard Lumumba route nationale numéro 1 awa na kati ya Maluku à quelques minutes ya péage ya Mekau oza mobimba na $750 ya pamba ozui 15 mètres sur 20 nayo y compris les documents administratifs na kati donc okozwa ba document ya quartier okozwa ba document ya commune okozwa tous les documents possibles oyo esengaka mutu azwa pona parcelle na ye pe oza na possibilité ya kosomba a crédit soki ozo somba plus oui tolobaki to tolobaki te tolobi bien y compris les documents. Au pessimement, on a eu, aux ans à droit à terrain 15 mètres sur 20, aux alines à droit à bas documents administratifs, n'yons surtout. Voilà, moi sensibilisation ni sous sous kandenge zalaka na système okwa bien na système okwa bio na système okwa kitoko. La famille ba mapango ya koteka yango yo. Ngana lobaka toujours et encore soki ba opportunité eye na vie ba simba kango na maboko mibale parce que toye bakalobite. Lelo oyo okoki koloba keno anaza na $1000 nanga moyena somba ezate na osombaka. Mais tango wana ozala prêt pour somba et ozala trop tard pour nayo. Alors ezalaka toujours malamu. Zwaka opportunité ya bongo profita ka sombela rabana lupango somba pe lupango pona yo moko parce que lobby bandeko nanga yaka toujours na ba surprise hein. Oza na poto lelo meto yebi lobby te peut-être okende ti ba 70 ans 80 ans ton okoma na ba age wana okendo vanda wapi oza na mbongo ovanda na ba hospice de vieillard
toi ekozalaka pasi pe mawa. C'est le moment kanisi la pe lobi na yo ekozala malamu mingi. Voilà. Tozonga na makam na biso kande na obeta masolo awa ya papa na biso Vital Kamerhe na obeta lisolo ya premier ministre surtout ya mboka na biso ya na ya République démocratique du Congo na kombo ya madame Judith. La famille kandenge boyebi kolala kolamuka na makambo. Toyaki komona c'était le lundi 23 to vandaka boye mbala moko toye komona keno ba yeko pesa biso information kandenge zalaka ke ndenge za boye premier ministre akendaki komona papa na biso Vital Kamerhe donc akendaki ko déposer budget na ye ya année mobimba kandenge boyebi chaque année ba budget zalaka donc ba planionso o ba osala année mobimba mbongo combien o ba ko dépenser na makambo nyonso o ye ko salema na année mobimba. Alors, yaki ko sala ke no premier ministre mboka na biso akendo mona papa na biso Vital Kamerhe asala ki depo na ye ya budget ya ne mobimba. Sikoyo na budget na ye wana ba calcul nyonso sala ki ya makambo nyonso o Congo na biso ko zala nango besoin pona ane mobimba selon elle ba sala ki calcul ya 18 milliards de dollars et tango ba sala ki bongo bon papa na biso Vital Kamerhe ye ya mbaki na ye et après ba ye ko bengisa ba économiste kanenge zalaka ba beta ba calcul ba beta ba boule. C'est ainsi que ba économiste bande konanga ba yaki ko kamwa ba lobby avec 18 milliards de dollars est-ce que mbongo wana eko faire fonctionner pays mobimba est-ce que ezalaka selon ba économiste ba lobby ezalaka te pe sali makate parce que na 18 milliards de dollars wana soki totali na ba pays mosusu ezakutu mbongo o ba dépensaka kaka pona ba joueurs au moins na ba o dépenser ka pona ba joueurs na bango ko futa ka ba joueurs ba varese na bango ko zwa ka soin ya ba joueurs déplacement ka ndenge za la ka o ba joueurs ba léopard ba lingi ba kendo beta soki na Tunisie ba déplacement na bango nyonso ba logement na bango nyonso ba séjour na bango nyonso ko futa na bango sikoyo na Congo na biso 18 milliards de dollars yango nde balingi ba sali sa makambo nyonso o etali transport so ki fo ba somba biloko nini so ki fo ba bongisa ba balabala so ki fo ba sala ba construire ba école kana 18 milliards de dollars wana ba économiste ba lobby mbongo wana eko sala eloko te na Congo na biso deja ebele ya batu bazo leka na ba moma très très difficile alors mbongo wana normalement il faut ba bakisa pas même double Baba ki sa penza mbongo moko ebele oyo eko sunga oyo eko rendre vie ya ba kongole facile. Bandeko nanga zo sala pasi pe mawa. Kandenge boyebi biso toza batu oyo topanzaka sango. Toza ba intermédiaire international. Soki population yeko lela biso pe toko lance message pour que bakolo bakonzi bayoka ke population zo lela. Selon ba économiste, selon ba ndeko na biso pe bosusu ba congolais ba lobi, ça ne peut pas se faire. Wana ba lingi ba congolais ba nyokwama. Kanenge to komi boye ba ndeko nanga soki totali to ya dollar bino moko boyebi lelo oyo ekomi na Congo na biso soki to obeta masolo ya dollar, 1 dollar ekomi 2875 francs. Hein? Et pourtant na kala wana déjà 1 dollar ezalaki une affaire ya ba 900 combien? Mais lelo déjà to komi na 2885 francs congolais. Bande konanga vie na Congo na biso ezo kende kaka dur na dur chaque jour. Kane na lobaki na ebandeli ya mission na nga kino na Congo na biso na kilelo oyo eza na batu mosusu ba okufa nzala. Omoni kana ndako moko boy papa moko akufi. Bo mitu na me papa na bando bela te nzoke za nzala sali soki 3 jours alia kate. Pourquoi? Parce que biloko nyonso zo mataka. Mais soki toye kota la pena ba budget oyo premier ministre lelo aye ko lancer bande konangai yango ezo affirmer ezo approuver biloko ebele que mongwa neza muki pona ko sunga pona ko soutenir peuple congolais
ba Congolais tozo souffrir makasi. Yango toye ko senga na papa na biso Vital Kamerhe kanenge toyebi papa na biso Vital Kamerhe za mutu moko azalaka na mawaya makasi toye ko senga na papa Vital Kamerhe tale la biso situation wana pour que bandeko na biso ya ba Congolais ba lela te to boy ko kunda batu biso prière na biso eza que tozala bien bana na biso batanga to liaka bien to lalaka bien ezala malamu mingi et surtout elonga na osenga na Congo na biso to senga kana ba konzi mboka ba créer ka mwa ba entreprise wana erosunga ka batu pona misala kane to mona kana ba pays mosusu mwa ba entreprise ya mike mike ezosunga ka batu batu ba ozwa ka misala ezala malamu mingi neti ka ba entreprise neti ezala ka ya ba security ba entreprise moko boye ba mol bo fongoli mwa ba mol bo tie ke batu ba bazo garda ka ba mutuka eza ba misala oyo ebele ya batu na poto bazo lie sakabana ba misala wana eza ba papa ebele ba osala ngo bana na bango bazo tanga tina ba université ba osili saka mwa ba entreprise ya mike mike oyo osunga bandeko na biso ya ba Congolais bazwa mwa quelque chose pour que vie ezala tellement difficulté na côté ya ba Congolais mais côté pe ya budget yango to bete la cete premier ministre na biso en tout cas ba économiste ba lobby mbongo wana eza nango muke makasi eza muke makasi pona population mobimba neti ya Congo mobimba ya ba Congolais nyonso na 18 milliards de dollars eza penza mbongo moko muke yango e kwa prouver ka keno ti 2026 et rozala pasi pe mawa peut-être 2025 yoyo ebele ya batu biso to mona keno la vie est devenue tellement difficile peut-être na 2026 et rozala nde somo yango batu ebele bakomi kobanga alors et rozala malamu na ba budget wana soki bokoki ko revoir encore soki ekoki kozala bien peut-être bo luka ba économiste ata moi 3-4 personnes bo vandina bango bon mais kako sala moi budget lisusu pour que esunga bandeko na biso ya ba Congolais souci na biso to souwe na biso eza que bandeko na biso biso nyonso to zala bien ata soki to kolia ebelete mais moi muke moi vie e kende nango bien ata soki to kolata te mais to yebike l'essentiel to lia ka déjeuner to lia ka biloko na biso ya midi Congolais partout oyo zali na monde entier offre oyo ezali spécial pona yo parce que ozali mwana mboka mabele ya mboka bateke la kango ba payate Congolais tala mabele oyo ezali komona na ezali plat à 3 minutes ya boulevard Lumumba route nationale numéro 1 awa na kati ya Maluku à quelques minutes ya péage ya Menkao oza mobimba na $750 ya pamba ozui 15 mètres sur 20 na yo y compris les documents administratifs na kati donc okozwa ba document ya quartier okozwa ba document ya commune okozwa tous les documents possibles oyo esengaka mutu azwa pona parcelle na ye pe oza na possibilité ya kosomba a crédit soki ozo somba plus oui tolobaki to tolobaki te tolobi bien y compris les documents. Au pessimement, on a eu, aux en droit à terrain 15 mètres sur 20, aux alines à droit à bas documents administratifs, non surtout. Voilà la famille kande na lobaka biloko kitoko yumela kanangote bandeko nanga tokomi deja na suka ya mwa partage na biso na système moko bien kande na obeta masolo ya bakonzi ya mboka masolo ya budget la famille kande na lobaka toujours et encore chez Toile Nines TV eza chaîne moko eza la chaîne bana nzambe situation oyo mosusu biso to mona kango difficile mais soki to tie ma bolongo na biso na se nzambe alola akoyokela biso yango na eko senga na ba Congolais nyonso
totiaka pe bakonzi mboka na biso na maboko ya Nzambe, to sambelaka pe Nzambe alola a continuer toujours kozala na bango, Nzambe alola azala toujours elongo na bango, parce que soki biso to sambeli bomona ta ba calcul mosusu o balingaki basala, Nzambe a orienté bango na ndenge moko ya kitoko na système moko ya bien, bomona pe makambo oyo ebandaki kosimba te ekomi kosimba. La famille to komi na biso na mwa suka partage na biso, bye bye et à